Orchestre mosusu te, mpo toyokaki o danseuse moko autaki mpe, autaki Quartier Latin pa Koffi Olomide, ayaki osala test. Bamosusu te, bamosusu bautaki ba Maison Mère, bautaki baorchestre, bahéritier, presque baorchestre mwa mingi. Série oyo bayokaki que Cultura Pays Vie, badanseuse balongwe, baye mpe basala test wana. Eza vrai to eza archi faux? Bon, biso te moto oluka badanseuse. Moni badanseuse bango moko nde baya koluka mosala na Cultura. Etombe mpe ke sera clip yango, moni mpe bazwaki bango. Mais na kati na bango eza mpe na badanseuse oyo orchestre olobi wana. Mais ngai nayebi bango presque, nayebi bango. Mosusu mpe tosolola na bango, mosusu mpe tosolola na bango te, mosusu tosolola na bango mpe te. Nayebi bango. Neti bakombola bango banani? Bakombola bango te, bilongi na bango nde nabimisa bango. Badanse na Quartier Latin. Donc normalement, Quartier Latin na Cultura, jamais danseuse akuna okoyo bina awa. Naye te so bango, biso tokokee kuna, mais bango kuna, biso esimba te. Donc tobengana ye bango. Donc bayebimisi bango. Donc en tant que chef te, niko ya badanseuse? Ngai nde nayeba ye bango, nabi oyo awuti Quartier Latin, awuti boye, awuti boye, awuti boye. Ah, formidable, po yango nde na terrain. Donc bayi bobunda fort koto formidable, koto article 23 esa ndeni. Bon, tobunda na biso te na formidable. Fanatique nde aojuge na miniti oyo nde article 23 nde makambo. Biso tokataka te na Ah bon? Tokataka te. Yo mwa générique nini yango akitira erata, erata te. Bebe mpe yango nyonso eyekanga susu générique mikolo na kino na oyoka partout partout, ezaka article 23. Basali na bamosala mabe te, basali mosala malamu. Nayebi ke président na ngai Ngiama, ye pakata te na générique, mais biso mbaye, mais donc tokumisaka bato baganye. Bana monde entier, bayi mboka, bino nyonso tu bolula masolo balobi pour bainformation fiable, information juste oyo ekosaka te, sans polémique, tosabone biso nyonso tu na Oyo TV. Oyo nde TV, cela veut dire Libanga TV. Bosabone na Libanga TV, meilleur de chaîne oyo eza na kati ya YouTube, meilleur de chaîne avec ye moko la Cléopâtre de la presse congolaise, Betty Masengo BM véritable, hein? Tosabone na Libanga TV, yango Libanga TV. Meilleurs vœux, bonne année 2020 à tous les fans de l'émission News Tekin. Avec moi, Betty Masengu, la femme du patron, la journaliste internationale et professionnelle sur Libanga TV et Canal Future One. Abonnez-vous massivement. Super salutations à vous, mesdames, demoiselles et messieurs, ladies and gentlemen. Welcome. Merci pour l'attention particulière. Et eh ben, je suis là pour vous faire un bon travail. Et merci déjà à notre Jésus-Christ pour le souffle de vie gratuit qu'il nous accorde. Et en tout cas, je suis très heureuse d'être parmi vous. Et merci à l'ingénieur Dave Moubama, le papa de Joyce Davlin. Salutations à vous. Salutations à la joie Mado Pichuna, l'hymne national, Mama sociale, Nakatia Paris, na France, wana. Hein, donc, la joie Amado Pichuna, Balobi Yonde, Bangote, quoi. Merci beaucoup à vous. Talaka yo sungaka Fondation Betty Masengu. Donc, yo fonzamba pambola ko kaka. Hein, donc, oza toujours. Hein, na motema, grande sœur à Betty Masengu, la joie Mado Pichuna. Salutations aussi à la sœur Julie Bindele depuis Suisse. Je pense aussi à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa. De gros bisous à maman Jeannette Bakissa depuis Montréal. Wana maman Leki ya Betty Masengu, maman ya ba Claudia Bakissa. Gino Equalizer, Stéphane Kezi, Belinda Bakissa. Salutations à toute ma famille, je vous aime beaucoup. Et je pense aussi à champion Kayembe Blaise Kava depuis Kenya. John Lubila, l'exceptionnel depuis les États-Unis. Aujourd'hui, chers fans, l'actualité nous oblige, on ne peut pas s'en passer. Balobi, vous comprenez? Liolobake, la danse, hein, du moment, la danse du Charlot, Balobi, eh, Charlie, Charlie, 1, 1, 1, dan, dan. Ah, Écluse mon soso, bravo, félicitations, hein. Donc, News de Kin Kalate Zozoayo, Tobeta non Masola, danse wana. Je suis accompagnée, je reçois d'abord pour vous Ange Iloko, Iloko 150, Ange Yaba, Iloko, Iloko Yaba, Ange, la danseuse chère de Félix Wazekwa, monstre d'amour. On a apprécié déjà, bah, félicitations, bah, meilleur Vebisika Zali, to Luka Ope Papa, hein, na émission News de Kin, yo yebi kaka ndenge ezalaka, Tobeta Masolo ya article 23. Ange Iloko asepelisi ba fan balobi, danseuse oyo abeni na ndenge akosakana te. Meilleur vœu d'abord, bonne santé. Santé kitoko, meilleur vœu na yo mo pe Betty. En tout cas, na sepeli Ange Iloko komona lisusu ba fan bazolanda yo monde entier, ba meilleur vœu na yo osouhaiter na banani avant tokota na bain émission na biso. Bon, ba fanatique nyonso to balingaka nga, napesi bango ba meilleur vœu partout baza monde entier, bango balingaka Ange Iloko 150, ba meilleur vœu na bino, kotanga ba kombo boye ebele, tout passe. Na famille Iloko mobimba, mama na ngai, famille Iloko mobimba. En tout cas, Ange balobi, modèle obini vraiment dans wana. Okanelaki yango toni? Dansini. Oui, article 23, okanelaki yango? Donc, yo ozelaka ba miko bakende, ba, ba, to banaka, wana News de Kin. Émission te, émission ekendaka kaka bongo. Ba, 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 mimi sexy bakende. Bango nyonso wana, bakende po yo betela bango sikoyo article 23 yo moko, na ba danseuse ya sika. Te travail na culture to donc avant mona clip on doit teint travail. Travail ezali. Mais Ange za ko bina bina dana bato tengi ba kumbwana. Na bina bien, donc na bina mabete. Eza na ka musala ba ba ke ba ke ba tikali ba tikali. Ya na musala kana sali normal. Ba danseuse bazana pe na clip article 23 ba moni pe ba bini na bango. Mais nga ba teke Ange azali ko freiner bato musumu bango ba kisali chemin na bango. Tant pe bazalaki na bokewa pe moni Ange abinaki na ye na ba mémoire Nzambe na binaka donc. Ya na ka travail musala ka. Ekobina wana sikoyo moni travail wana osali oui. Na félicité osali travail ya bien mais par rapport ton ba master wana bazalaki sikoyo na minso yo mono okomo kumbela gens wana ba danser za sika moni ke travail donc c'est comme so bimisi sikoyo manzaka hein oba ba be manzaka makoy te na bimisi manzaka te omoni na ba master wana tozali bina na bango wana tozali même moral nga na bina pona leka beti beti obina po leka o comprendre tozali na ba guerre sikoyo na ba danser za sika peut-être ya ba na na lokola sika o comprendre hein? Mais au fur et à mesure, na culture, ba comprendre le travail, to bina na biso, ba bina na bango bien. Dabi ba se musala kitoko ti. Parce que ba danseuse wana ba ye, ba koti orchestre, ba koti ba danseuse sika orchestre, to ba yaki kaka pa lokola ba figurante, de to monaka, to komo mona biloko pe même Werrason na komo sala système wana ko louer ba danseuse, ba ye ba bini, après ba kei, et comme pe bongo na culture pays vie. Te ba bon, ba danseuse ba yaki, ba yaki ke po ba intervenir na clip moni mais tango ba moni na bango ke orchestre bazalaki ba filmi mi ya nzonzing tango ba moni orchestre eza nango ba danseuse baza te fo ba bina ba koti na bango donc miso ba danseuse nioto ba na générique wana baza na biso. Donc eza ba danseuse ba orchestre mosusu te po toyokaki o danseuse moko autaki pe autaki quartier la te pa Koffi Olomide ayaki osala test ba mosusu te ba mosusu bautaki ba maison mère bautaki ba orchestre ba héritier presque ba orchestre mwa mingi série oyo bayokaki que Cultura Pays Vie ba danseuse ba longwe ba ye pe basala test wana eza vrai to eza archi faux? Bon biso te moto oluka ba danseuse moni ba danseuse bango moko nde baya koluka mosala na Cultura, etombe pe ke sera clip. Ya omoni pe bazwaki bango, mais na kati na bango eza pe na ba danseuse wa orchestre olobi wana. Mais nga nayebi bango presque. Nayebi bango. Mosusu pe tosola na bango, mosusu pe tosola na bango te, mosusu tosola na bango pe te nayebi bango. Neti bakombola bango banani? Bakombola bango te, nayebi bilongi na bango. Nde na bimisa, bimisa bango ba danser na quartier latin. Donc normalement Quartier Latin Cultura jamais danseuse kuna okoya bina awa. Na te so bango biso tokokee kuna, mais bango kuna biso esimba te, donc tobengana ye bango. Donc bayaki, mais Félix Wazekwa abengana ye bango mpo bauti Quartier Latin mpo Koffi Olomide. Donc Félix, donc président te, Félix te, ngai nde moto nayebi bango. Moto oyebaki bango, obimisi bango. Donc en tant que chef te koya badanseuse. Ngai nde moto nayebi ye bango, nabi oyo auti Quartier Latin, auti boye, auti boye, auti boye. Batuli bango mpe babombaki, bawangani, bainsiste, bandimi. Kotisi rando. Mais rando ezalaka na mokili te, mais rando ya même na Bible. Oyo alingi, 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 totiki. Okotika bango mpo baya obinaka, baya oluka mosala ti. Babini wana, bao babini wana bazali na biso te, baye babini. Oyo ya Quartier Latin outaki. Biso na bango te, biso na bango wana ndenge ya système esimba te. En tout cas, merci, c'est bien répondu. Hein, Angeloko, donc, il y a le bar, bien, le bar, malemba, le bar, mingi te. Et donc, mais to lobi ça kaka na News de Kin, pour to vraiment ba vérité quand la joie Amado Pichu na kati ya Paris, na France, wana linga eba. Hein, prince na kati ya London, hein, roi prince Francis, hein, roi prince, salutations à vous. Hein, donc wana ba partenaire nanga vraiment émission News de Kin, ba simbi Fondation Betty Masengo, ba simbi Betty Masengo, Libanga TV ekende toujours de l'avant, Canal Futur wana ekende toujours de l'avant par la grâce du Seigneur, en tout cas tokoma. Donc de gros bisous à vous, merci beaucoup roi prince depuis London. Mais ezan eloko moko, Ange Iloko, kande bobini danse wana, bato mosusu balobi que danse wana ezalaki danse ya Charlie nde angaki aketekela yango ye moko. Charlie moto alobaki yango, Charlo. Donc Charlo wana akende kotekela yango Fabregas, mais esimbaki te. Aye président na bino Félix Wazekwa pa aye acréé danse wana, abengaki ye, aye asala clip, je sais pas, mais kana koéclaircir biso, danse wana eutaki wapi? Bon, na Cultura tobina badanse ya bato te. De 1, bato bayebi Cultura, bayebi ya bongo badanseuse nyonso baye wana na bacharlo oyo basali baclip wana, baye na eloko te. Bango baye kaka na présence oyo bomoni kaka na nini, na clip oyo, danse oyo, cri. Depuis bakuti daya banzembo nyonso esili, bango baya, torépéta na bango na radio, badanseuse na bacharlie Champlain, torépéta na ye, batie flash, tozorépété, tolakisa bango lokolo nde ezalaka. Moto ta ye na danse wana, o danse te, place wana ezalaki nde Charlo. Donc na boule ya prise tema, président azala mayele mingi, acomprendre kaka Charlo, il faut Charlo moko azala wana, omona. Donc vrai wana ya Angleterre akufa na ye, bokezwa ye wapi, bosekwisa ye, fo kozwaka oyo ya biso ya Kongo awa te. Yango wana sikoyo bato bayebi Charlie Chaplin oyo tosali clip nde bamemeli biso ye, totravaille na ye mpe na ndenge résultat epesi bongo. Mais déjà là boyoka yango, c'est bon na ba boîte, bafête, baterrasse, surtout na période de bafête oyo banoël euti oleka, babonane mpe yango oyo déjà bosentir déjà na terrain, c'est bon, ekoti déjà bato. Match ya bien, bindu eya nango facile, be bebe be facile. Namona 2 ans aoyemba nango, soki na générique Charlo kuna akangi jouer les ballons déjà, wo kitoko déjà. Nyonso wana mosala ya biso moko na président na nga, Monstre d'Amour, ya motu te. Ok, babi bobetana trop na Formidable po yango nde na terrain, donc babi bobunda fort koto Formidable, koto Article 23, esa ndeni. Bon, tobunda na biso te na Formidable, fanatique nde aojuge na miniti oyo nde Article 23 nde makambo. Biso torataka te na Ah bon? Torataka te. Yo mwa générique nini yango akitira erata, erata te. Bebe mpe yango nyonso eyekanga susu générique mikolo na kino na oyoka partout partout, ezaka Article 23. Basali na bango mosala mabe te, basali mosala malamu. Nayebi ke président na ngai Ngiama, ye mpe te na générique, mais biso mibale, mais donc tokumisaka bato baoganye. Sika banani baoganye? O bino booganye? Biso toganye. O Article 23 te, o babiema na bafi kitoko, cri kitoko, banima beti te, baosala mosala bien, mais Article 23 nde makambo. En tout cas, merci beaucoup. Hein. En tout cas, en voulant Ange Ilo côté, ils ont point de vue naé, abi bango mutu bao gagner. Et donc ils ont point de vue naé article 23. Donc à vous de juger hein, bino ba fan bolingaka la bonne musique, la musique congolaise, ils ont nyonso kaka lokumu ya mboka na biso et surtout to soutenir ba artistes musiciens na biso bazo tombola bendele. Mais elo moko Ange Iloko na sepeli parce que à chaque fois soki bosali clip, tomonaka bo améliora toujours kaka accoutrement na bino. Même clip oyo eutaki koleka ya fimbu fimbu, toye na oyo ya article 23, namoni susu amélioration ya bilamba, accoutrement na bino, ça va. Nayoki kutu motu wana esenga, ah, balati propre, balati kitoko, surtout bapantalon wana na bachemise na bamaputa. Donc nyonso wana ezalaka kaka bino to ye moko Félix Wazekwa motu akotisaka bino na système wana? Te, bon, idée ya bachemise na bapantalon eza idée na nga. Koto tobini na maputa wana eza idée ya prise. Ntango abengaka bino, bokobina mpe na maputa na basaki, kote mosusu tobina na basaki boye, eza idée. Maputa ye tosoli na po tobengi tailleur, aye, tosoli modèle. Turo bato ya bureau balie bino mbongo te, je pense, mpo miko alobaki yango, bakataka bino bambongo, surtout kota bamaputa, kota bilamba kaka. Soki ekomaka ere ya baclip, le président abimisaka mbongo, place oyo elukaka kaka baproblème na bambongo ya basuki. Okabela onga 150 $, onga 200, bapesa bwale. Bato ya bureau bakati, bapesi bino ba 50 50, oyo etikali bango batina na poche. Directeur Senghor, olanda émission wana, oyoka te? Bon, nalobango kaka na émission no na Cultura, bateni mosusu prési apesa commande, président ye mo asali idée na ye koma, bino bozwi kaka bateni. Des fois ezalaki ayebisi bino bolata ndeni, bosololi na moto akokende, bino bobigu na bino, moto wana akei, ayeli bino. Ezalaka bo bapesa Cultura, bapesaka mbongo suki. Donc so bureau okata, nayebi te so ayaka koloba mamu nini, ayeba esusu te mambo aya koloba. Mais ngai nabeta masolo ya article 23. Article 23, bakati bino te, yo moko osala commande? Ngai momu nakendaki na ville, nakoti na maison, nasombi tissu na popoto mpo na minute oyo toa 16, toa 16 danseuse. Bon, bilamba ya bachemise toa 10, na 10 wana mponi 10 danseuse na bapantalon. Nde bule na ngai yango wana ezalaki bachemise na babasket ya pembe na bapantalon. En tout cas, boule yango kitoko. Donc yo soki otiki na okobina, vraiment faut koma no yo maa pasteur. Ma pasteur ya gt ya makasi. Okoka ngo. Bo bao baza bamama pasteur, bakoka yango ndeni, nga mpe nakoka bango. C'est ça, koma maa pasteur. Ezala nango naomona te oyo Nzambe abombe. Danseuse ya liboso te boye. Te, nayebi teke nakozala bongo, nayebi teke eza kaka bongo. Mais mondi otulingaki, soki natiki, peut-être nakozala mpe ma pasteur, peut-être nakozala mpe moto mosusu, mais nazaka Ange. Merci beaucoup Ange Iloko, la danseuse chère de Félix Wazekwa, monstre d'amour. Balu bato ba simbi mikolo na terrain. Hein, donc article 23 toujours, n'est-ce pas? Hein, donc Grand Réal Bendicap, papa na Fatia. Ah, donc na Justin Bomboko, ingénieur Cédric. Hein, donc balobi ba simbi makambo na kati ya Lemba. Donc na ndenge osakana te. Mais Ange Iloko, ils ont eloko moko ba fan bazolanda biso, tolinga mingi bayeba, po mingi baqualifiaka bino badanseuse bandumba, bamoins sérieuse, badanseuse babimaka na bapression na bango, badanseuse babimaka na baprêtre bayaka wana bakabaka bino mbeka. Président na bino Félix Wazekwa kozala na mo mutune mo bo azala na balare na, est-ce que po abimise la fa kabaka Ange mbeka? Bato mingi babulaka yango bongo, je sais pas, na baorchestre mosusu mpe esalamaka nango. Est ce que na Cultura Pays Vie mpe esalamaka bongo? Bon, na baorchestre mosusu eza, baorchestre mosusu vraiment selon masolo nde mpe bato bakenda kuna, baya bamaster ezalaka. Mais biso ma na Cultura, mama wana ezalaka te. Oyo nabima na leader na ngai, oyo bapesa ngai pa prêtre moko boye, bapesa ngai, bacéder nga pa prêtre moko boye, na Cultura namoni yango te, na Cultura ezalaka te. En tout cas, mais neti na minute oyo, Ange Iloko, na bamaster na oyo otali, danseuse nyonso apprécie, asali mosala bien, mpo namoni na Maison Mère mpe presque badanseuse mingi babini wana bilongi kaka oyo ya kolouer. Je sais pas, est ce que bamaster na wana mpenza otali na clip, banani oyo mpenza omoni ke non, master na yango mpenza ça va, c'est bon, apesi mpenza mosala ya bien? Bon, natali na bagénérique neti ya nani ebimi à part Formidable? À part Formidable, générique ya Robino Mundibu mpe euti obima mikolo oyo. Générique ya nani so abimisi générique nani susu? Na biso tobimisa générique esili, hein. Deplick mpe abimisi générique, hein. Papa Chéri nde abimisi kaka baclip promotionnel ya barumba. Nanu mpenza générique ebimi nanu te. Bagénérique neti ya Deplick natali te, ya Robino natalaka ngo na YouTube, na telefone natali. Na kote natalaki, namoni kaka baextrait, mais namoni Rit asala mosala bien déjà. Ye déjà ata natali ye te, asala da mosala bien. So tali na Formidable Shida na bamusha chinois wana, esali bien déjà bino makasi. Oyo nga natali kaka, natali kaka Formidable. Donc mosusu na natali te na nde ya mabe te. So natali na aka na oyo oloba. En tout cas, merci. Mais nga na olinga nanu mwa eloko moko kaka ti. Hey, en pleine émission boye, ah, Angiloko, eh, faut sepelisa, eh, la joie Amado Pichu na l'hymne national, mama sociale, eh, mama asimbi fondation Betty Masengu na kati ya France. Ye pe ntango nga na buka ya mabolongo mibale, natiaka maboko boye epai ya tata, nazangisaka la joie Amado Pichuna te, eh, donc nazangisaka sœur Julie Bindele te, nazangisaka mama Kati Bakisa te, notre maman chérie, ah, donc ye vraiment fa umela azala kaka, eh, donc que Dieu vous donne une bonne santé, une longue vie, ainsi que nous tes enfants, eh, donc merci beaucoup déjà à celui qu'on appelle Roi Prince, Roi Prince na kati ya London, eh, c'est pays ça bango na mwelo mo te. Angelo, nayebi te, eh, wana ezalaka en pleine émission. Nayebi ke na suka émission na otikela bino sikoyo, n'est-ce pas l'ingénieur Dav Mubama? Voilà, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup à l'ingénieur Dave Moubama, le papa de Joyce Davline. Nous sommes de retour avec Ange Iloko, 150. Ange Iloko, bi kena sekina nous pour ba fan ba Hollande bi se belé. Tara Elenga News de Kin avec Betty Masengu na Libanga TV. Eh, kana fitu wana ezalaka bo donc tolobaka elenge zanga lipasa. Et donc voilà, tozaka na particularité na biso, hein. Donc ya biso, ya biso, ya bango, ya bango. Eh, Ange Iloko balobi bokoki Charlie wana te, Charlot wana danse wana ya bokoki obina yango te. Yango tomonaki parti wana bofigure te na Charlot, tomoni plus bana mibali. Mais kana koyebisa biso, c'était pourquoi? Biso toza pembeni na mese examen moni, mese examen. Donc d'après prese apréféraki, donc tokoki na biso yango mpona baconcert, tokobina na biso yango. Mais selon prese abulaki, ezalaka Charlie ye moko na bagarçon. Sala mpe accoutrement na bango nde ndenge batongeli bango bilamba. Biso ozalaki na bilamba wana te. Charlotte mwasi bazala te, Charlotte nayebi mpe te, kaka Charlot moto azala. Donc Charlot azaka ya mobali, mo te esimbeli mpe kaka bango. To biso toyemba mo na jouer le ballon, mo ekemaka mpe ebandi. Donc bino tozonaka jouer les ballons, hein, c'est bon, eh, jouer les ballons, toye wana jouer les ballons mpo toye na tata moko akweyisaki mbongo e bana balokoti batie na poche. Voilà. Eh. En tout cas, mais dans l'ensemble c'est bon, hein? Dans l'ensemble c'est bon. Ils juste kaka moi question kaka ya moi polémique pour wana jamais zanga elengi ya Betty Masengo News de kini ezalaka boy. Mais eza eloko moko, Ange Iloko, po toke na suka to chuter, ba fan o balingaka Monstre d'amour mingi balobaka que so bosali disque, oui, ebetami monde entier, mais ba production, c'est comme si vraiment Wazekwa Félix. Nayebi que président jour tosala émission non tunu mpe ka question wana baproduction neti kobima libanda bamboka. Tomona baorchestre mosusu bake kobeta na libanda mboka, bake même awa 24 communes de Kinshasa, bazosala baproduction. Je sais pas, c'est comme si bino ezalaka vraiment plus te, hein? Ezala mingimingi kaka bobeti eloko, ebeti, esali nango succès, c'est tout. Te, tokenda na biso bo, tokenda Balwanda ndeni, Baguinée, Bazambie, Bagabo, tokenda ndeni ezala nango. Sikoyo omoi ntango obike marketing nde, donc moi nde bato mosusu bazalaka déplacement na bango, bafilme yango mpo batiaka yango, balakisa de public. Peut-être biso, peut-être kotana nano ka ndenge biso oyamba président, osola na ye. Omoi tosali yango actualité, komoleka nango, bocomprend ke culture ebimaka bimaka nango, mais kofilmaka, kolandela yango nde elekaka te. Yango peut-être bato bamonaka ke tozala tobimaka te, nde tokendaka kendaka na biso, baproduction eza nango. En tout cas wana vraiment présent, hein, waze kwa bongisa côté wana ekosala kitoko, hein, presse mpenza ya Cultura Pays fe sala mosala. Directeur Senghor, sala mosala mpo publicité emonanaka, promotion nde eleki nyonso, yango nde ezalaka fin, yango nde eza suka quoi. Donc oza eloko moko ya bien. Mais Ange, eloko mpona bafan bazolanda biso, nayoki boza na production moko, c'est quel jour, date nini? Le 29, oui. Le 29 oya lobi te na village chez Temba, présentation album Article 23. Bandika mama baconcert ba VIP, biso toyebi présentation ezalaka ya oyo tobengaka ya, donc babengaka baconcert public, hein? Donc bato nyonso baye wana, boprésente album mbala moko, tokomi na chez Temba. Bon, eza kaka nani mesa examen apesi bango kaka neti ofele, asali bango elomo, eza yango gratuit, 20 $ ka 20 $. Oyo découvrir baalbum barumba ya chef na nga Mososo, chef na nga Pader ye moko Virus, bachanson eza ya dégâts, vie na nga moko na kati ya kuna, bébé ya 53 ans, Fleuri Flair, barumba eza na ya danger. Lo biso boye na village, bomona nga live, botélécharge mpe banzembo, bodécouvrir taka Mososo ayembi, basurprise eza trop na Article 23. En tout cas, venez très nombreux, hein, donc, et savourer la chanson, l'album Article 23 sans modération avec Yemoko Félix Wazekwa, monstre d'amour, ainsi que tous ces poulains. Mais Ange Iloko, pour le compte qui est déjà chuté pour la fan bazolanda biso, Ange Iloko babi ozalaka na double rôle na kati ya Cultura Pays Vie, danseuse et chanteuse, hein? Mais kana koyisa biso mpe na kati ya Article 23 mpe mwa morceau eza na kati. Bon, na Article 23 naa na bavocal ya na nzembo bafille, bafille oyo toyembi kaka nzembo, bagarçon bayembi te, kaka biso bafille. Nasali vocal na bwa mabe mpe nasali vocal. Nga nakitaka na kaka danseuse te, naa cheftaine, entre mpe naza mpe chanteuse. Olekaka bango? Nalekaka nanga bango, kiteti te. Donc teti te, hein? Tolekaka bango biso, hein? Donc biso tolekaka na bango quoi, hein? Donc tolekaka bango quoi, kiteti te quoi, Angelo quoi, balekaka na ye bango. Donc botia teti te, donc soki yo moko mikumisi te, motu mpo akumisi aza te. Donc bien que bafan bokumisaka biso ke bosalaka mosala bien, mais yo moko mpe so okumisi nango mabe te. Angelo ko mpe aboyi na ye te, mikumisi. Biso. Bango mpe balekaka biso. Balekaka biso. Balekaka bino mpo nani? Ke mpona otika banzoto, otiki libumu, otiki nani na kina vrai chéri, so mbo oyebo vrai chéri, faut tika nzoto koma bongo. Oyebi te, so eti biso tolata na biso bien, bamona biso ndjere te, baa na baproblème na banzoto te. Babombaka bamipende, seke bamipende makwanza, seke balaka bafaux chéri, yango babombaka banzoto. Bon, nayebi te wana, selo bango bafaux chéri akili mikolo bango wana, donc bango baleki biso kaka mpona bongo. En tout cas, c'est bien. Mais c'est le morceau wana ya vocal oyo tie na chanson na Article 23. Fiko fiko fio ekwe epai ya mbanda o moninga na nga, ntongo mpo koyaka nasalisa yo. Lelo botolinga mobali, lobi mpe bakobotola yo. Fiko fiko fio ekwe epai ya mbanda o na ezokumela amour, obosani ngai yo moto nasalaka tu mpo zala bien na journée nyonso ye. Likambo te mobebe, maloba nange epa yo utakala ezalaka kasi libala wapi, libala wapi, libala oh, oh. Gilles Maswa. Voilà. Merci beaucoup. Hein. Donc, ça mérite quand même les acclamations. Hein. Toi applaudir quand même. Hein. Ah, toi applaudir. Te bobeta maboko bisika boza. Na bandaku ange iloko iloko ya ba ange. Mais oyebi que ba fan bazolanda biso lokwa tokomi na soko chuter. Ange toyoki ndeni oyembi Ange azoyemba, Ange azobina pembeni na Félix Wazekwa. Turo mpe botomboki na barumba, turo mpenza jete hein, po mingi mingi culture pays vite oyebaka kaka ba générique, mais botomboki mpe na barumba, c'est bon hein. Bon, culture pays bon, au moins bato bayeba biso kaka bato ba générique. Na article 23 vraiment bo consommer vraiment album bomonaki ata nzembo moko ata ya moke ya mabe eza te. Nzembo ya mabe eza te, donc taka na générique da togagna so na rumba so toaffronte bino bopesaka litoi bocomprendre yango. Merci beaucoup. Alors pour se séparer, un dernier message na ba femme no balingaka yo pembe na monstre d'amour oyebisi bango nini ba retenir nini et puis quelques salutations. Bon, ba fanatique na ngai bao balingaka ngai pembe na monsieur Google bokote toujours opesaka kaka ba conseil nde bopesaka ngai. Numéro na ngai eza plus 243 89 68 66 121. Ba conseil esalaka bien. 89 68 66 121 Ange Iloko mpona ba conseil esalaka bien. Naza nano pa monsieur Google, naza nano wana ba conseil ya mabe te, na naposa kaka hein nde kaka ezalaka na ndenge ya mabe te. Napesi bambote na ngai na bato to balingaka ngai, nakoka nango bwaka bato te ebele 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 baoka balingaka ngai na bao balingaka ngai te, bambote ebele. Ange alingaka bino mingi, nasala mosala bien, omoniki nasala mosala mabe, abengi ngai apesi ngai kote amona erreur, apesi ngai conseil, naa naka simple travailleur na Cultura. Merci beaucoup. Hein. Donc, c'était la Ange Iloko 150, la danseuse chère de celui qu'on appelle Félix Wazekwa, bato ba Pessi Elengi, donc un article 23. Merci beaucoup déjà à l'ingénieur Dav Moubama, les papas de Joyce Davlin. Salutations à Ben Dicap, grand réalisateur. Hein. Donc, papa la Fatia, Justin Bomboko. Je pense aussi à l'ingénieur Cédric. Salutations à Champion Kayembe, Nora Banana Kenya, Blaise Kava, l'espace Wikele House, Maître Malou, Jires, Jaurès, merci beaucoup déjà à la restaurant Kitoko, terrasse, Ezapena Flat, salle de fête, Awara Wikele, place où va passer toute sa émission, na Lemba Terminus, na Veni Saint-Mlik numéro 1, juste pembeni en face Kakana, Souciat, il y a Athénée de Lemba, donc côté à terrain GD. Donc ils ont en place Rebungate. Mon numéro est là. Anytime, call me, I'm free. Ah, donc, sur le Benginga, je suis disponible. Merci beaucoup déjà à la joie Amado Pichou, na l'hymne national depuis France. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Roi Prince depuis London. Je pense aussi à John Lubila l'exceptionnel depuis les États-Unis, Serge Julie Bindele depuis Suisse. Merci à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa. Et je pense aussi à maman Jeannette Bakissa depuis Montréal. Ah, donc, merci à vous tous, Staïdi Benecha, Madame Bakadila, de gros bisous à vous, ma petite sœur chérie, champion Kayemena Kenya, Blaise Kava. Merci à vous tous. On se retrouve à la prochaine. Je vous kiffe grave. Abonnez-vous massivement sur Libanga TV, Canal Future One. Merci. Bonne année. Ciao.